Mutakala na e bête va tuma bakute. Tantôt mutakala ndenge monani et juste sur marché au mutumsa on l'a tango bag après. Na ça va poler l'été. Non, mutakala peniel et PCP en plaire les sous arrose sous marché mususu. Oui. Na so kake mutakala na bango kutamona ngorien. Po avant na koma ko sambela na mona ba porno modèle nyosha ko tumba ko ita. Nga mboka nini mututu azomona ka awa fo. Remarquez, batu ba libanda ba na posa bazonga. Conjoncture exemple muke pardon. Talaka mutroko langana na binga mokonga. Na beta na Congo taba 9 ans. Na cha miliki na munoko te. Yoka mususu. Volonté na yo moko, volonté na nga. Obi miliki na combien? Ya miliki ma saki to saka te ngonga 200 francs. O ba kanga ngolo kwa te. Miliki penda linzanza miliki. Ndeko na baby c'est le quoi $5, $10 na linzanza miliki. $5 wana beta calcul ya yo na mwana to na mwasi. Combien de jours rolia? Comment mboka nini journaliste qui ne par jour mbongo bazo fouter na mukolo mulenga masangela kyango na valeur. Na lo bano polele. Est-ce que 2022 to tanga nzambe na prière? Boni ko beta kolom ki dibaku boy. Yaya. Na lo bano polele. Na bandeke bazo pumba sur groupe ité. Parce que continue bandeke. Kale zeba bandeke ba pumba groupe pesa ngai pembe kamata moindo. Batala ko pumba lisanga mbimbi ezate koma mwana yebela. Zoba ponza le sisa ka mutu mayele. Tala ko kanga mbwa. Yoka bango mbwa komi méchant. On ebele le bambwa la sike nazo kufa lopango balamba kate mama e. Ngana ko bela e. Na bomana ni na lopango yo mbwa azolela. No yebisa yo. Wana suka Congo. Frère. Na lo ba polele. Est-ce que les Camerounais faut tout na prière le quoi jeune? Est-ce que les Camerounais ça doit se côté la nzambe que bon c'est la kolia na Congo? Pour na kolia faut tout ça ba continue lo sango, li kamboyo. Koza na Congolais faut ça la ngambo. So koza Congolais ndo memi singa na kingo. Koza la Congolais ndo faut la libela. Matanga ni ba kundaka te. E bemba to kufeli muta to regretter ndeni pote ka ukaka. So ça li ba 5 euros bae. Kendo kata matina cimetière na rokende te. Biso so toroku Torokufa même quoi kufa kasi kasi ko babeti bisolo fole olela pota nini ya Congo e kaukaka te ba jeune ba komi ba bolole moi si azo tout la vie masque de feye te na futa makamala mute na ko bomba ko manga mo fina ngeza mpante bate ya bino bien likambo etali ko za la laisse na mabumu e likambo na ngana yo te likambo a pays to sa ba congolais o felete to senga Congo te to ya par la grâce nzambe nda chabisa carte électeur to saranango il faut bundela la biso na makamotali fufu na ba no polele kako finga ba goy vomena za la goy na liaka ko senga na ko sala bien kenaka ndo beta copie na musala na compagnie ba zuanga ba kumisa ngaki asalaka mais so morning ande na zo silo nzoto ko ba ka usinga na makayebo moyi muto ba futi mbonga to tanga cha fa na mabela che soy akanti ba cocher na compagnie atangi cha azo kama mbongo ndele ba yibie. Voilà. Atali mukongo nenga nyokolaki na salaire balanité. Mbongo lo kwa ba makatala. Botika boyeko yaya. Ba congolais ba bolole bi foto to ba moni be. Abo boto ya tabo boto ya tambo ko kenda le kilo ba kuna bo songi na pas yo moninga. Avant na voter yo to na ko George le quoi camion. Maison Ingénieur Amsi Pro Multimédia vous offre ses services de reportage en photo et vidéo pour toute cérémonie, mariage, anniversaire, conférence, défense, services de maquillage et autres. En location, en usage personnel ou taxi express. Range Rover Velar, Range Rover Sport, Prado TXL Full Option, Toyota Marque X et autres. Pour vos mariages, collations et autres à un prix hors concurrence, ainsi que la conception d'affiches, invitations. Notez bien, 80% de la somme sera versée avant la prestation. La réduction se fera verbalement. Contactez-nous à plus 243 89 58 57 238. Bienvenue à toutes et à tous. Maison Amsi Pro, Baya Kakae.
Mbote na ba yenyo so basuli ba kokola na biso na kati ya Idiofa News Télévision aux chaîne na bino mesdames et messieurs. Bonjour et bienvenue sur la chaîne Idiofa News Télévision. Totondi bino lisusu mbotama elamu na muto nyo so azui tan kola na biso na kati ya Idiofa News Télévision. Pe to pesi bino ba bonne année 2022 merveille na kati ya chaîne na biso Idiofa News Télévision. Bobo sanate vraiment ko s'abonner massivement na kati ya chaîne na biso Idiofa News Télévision comme d'habitude bo messana vraiment ko landa ba actualité na temps réel. Oui, les 44 Samboka na biso Congo Kinshasa. Le lot tozana mona mboka pasteur John oh vraiment aza pasteur Toli a pété. A mesana vraiment ko solana bino aza lelo yo muto apesa rabilengi na kati ya chaîne Idiofa News Télévision. Balanda Idiofa News Télévision balobi que 2022 J bandi faut que ndokuluki la biso pasteur John parce que c'est une nouvelle année to kambala moko makambo sika to kamba mo batoli a sika ba nouvelle version batoli yango mona ke to kangaki maboko te to zui ba matériel la biso mbangu mbangu ko ken roluka mwana mboka pasteur John lelo vraiment to mekempe ko balaye ba actualité ozo se passer na kati ya mboka na biso mais sans toutefois vraiment nazo pesa ba mes condoléances na ba famille no so baza triste lelo to uti ko zangisa moko ya biso une grande star oyo aza général des fois vraiment moli monepe manakimia na moko lisusu vraiment aza acteur oh vraiment c'est pelisa biso makasi na film na biso ya la vie est belle oh auti kotika biso papa mongali que son âme repose en paix vraiment ba o nyonso ba ozala na biso na kati ya Idiofa News Télévision pas to partager ba problème tout ça na nyonso to partager souci wana nyonso o ezwami na kati ya mboka na biso parce que baza batu oh vraiment ba pesa biso plaisir baza batu basala mingi pona mboka oyo et kozala pe sengolelo ki to kunda bango pe gouvernement vraiment akunda bango na honneur parce que baza batu basali mingi kati ya mboka na biso lelo vraiment na oza mulaite na annonce nanga mena sur la moi trona musale na nzambe waza pasteur John Toli a pété oh vraiment tout débuté année à malamu na ye na profiter occasion dit ko fon le langa plateau na sur la na mona mboka pasteur John bonjour. Bonjour mon frère. Bonne année 2022. Merci vraiment. On se plaît mais tant qu'il y a un ça ne va pas, on se plaît na bonne année. Ça ne va pas outi sou wapi. On dit bien. Au moni pour tout ninga penda vraie question na leli en fort. Ça ne va pas n'est pas dit que kangam tu n'as bien été. Yo kanga bien. Voilà. To côté 2022. Faut en a souci à congolais nyosa zanaki na kimia. Tant dans le but ça ne va pas. Fais tu ndenge feta makita tonga na zoki ya kolia. Voisin ngana na mona ki mususu. Po ba chama fufu na moto on dirait que tu m'kola fait tité. Yo on a bisio vérité. Oui bien mon frère. Dieu est bon to côté 2022. Yango moni objectif ya mutu na mutu. Total à sikoyo rond-point oya demi-finale à auto comme na vie. Yoko memela biso nini. Voilà. On se comprend. Yango moni Dieu boto côté 2022 na ba sambelité biso son nzamba pesi biso pe matoko mile lelo. Année à sika makambo sika. O to betisa ki na 2021 o azo kanga changer. Koti sa ba critère yoko luka malamu ezala mingi po beta lauréat. Il y a aussi sa famille na touche bas c'est pellequetin à son bec le pangoute ma très na kimia na ranti yango. Voilà tout ce qu'on a vraiment ba fait sango l'équipe malgré ba ton sous balobi cette fois-ci fait sango bonne fête sango vraiment net ba fait les cas auparavant té ba difficulté zala ki moi trop ba bazaki na ba mbongo té oko sous ba couvre-feu par rapport à maramno sur l'équipe en généralité malgré outil d'accord flasher moi mouké par rapport à ba fête au juger fait sango année au nez par rapport à ba année ou les cas ndeko nanga na moni les 25 na les 31 na tambola ki na monaki o sentir batu bazana souci à vivre mais place à vivre malonga lingi bangote na lo bano vérité les 25 na monaki bana mikende bazo tambola na ba famille et tamboleli wana o sentir que ndeko nanga ya ko le bezaka te au moni hein na le kakolo mukili na mawate na lo ba réalité makam ndenge za to beta ka batu na mboka ba payalo ba pembeni kaka en Afrique on remarqué on na lo ba no vérité OK n'importe école ceux qui bana ba bimito bazo kota OK na place bana ba sakanaka on remarqué bana bazo sakana on timbela te que mwana mutambongo na mobola yokanga bien et sakaneli ya bana zo mwana déjà normal en plus ko vivre ya bana nane ba otambola yo moko zo mwana ke tambola ya bana yo ba tamboli même kokam na ndimite mwana moko melega ta kokam mobimba e moko
azo forcer kaka baninga babimi to bima ndeko nanga kolia penza na solo bela chaque jour kolia est-ce que kolia ko tia ba congolais kati ti lelo banda mukile banda kolia zaka pasi ya ndeko nanga frère na lo ba polele est-ce que likamba kolia photo tanga na prière lo kwa jeune est-ce que likamba kolia za dossier ko kotela nzambe ke bongsela kolia na Congo pona kolia photo tia ba continent lo sambo likambo yo ndeko nanga na lo ba no makama mike tala o 2022 na lo ba polele oyebi sala lisumu ya yo moko eko senga pardon na ko bata makolo mukila koteli yo keba na lisumu ozoyeba tozo nyokolo baninga bazo kantelo kola pesa mfutema nzokande yonde mtozo cha baninga mal à l'aise na lo ba polele ni na lobia yo ko sa mutema malamu muto che na place azo sala mabe ozo mona mozotika ndeko nanga Kongwe ko bonga koma nga na lingi feti nga mo na renya bine boya boka mwanga yo lela lelanga so na pêche muke tant yo lobi merci mais na zo senti que na cholisi uye yo betango kendo kumisinga nga lo kumeso matame bo souffrir yango te 2022 bo tikela baningi espace ba tunyo so ba yaba bonga te nga neti motimuso mona poazwa foale kana musala ba futi bango ebele ya lesinda ndako mais soko kana parmi bato bakenda ko musala ba futa bango alesa ndako muto musala so sala bino kanai okoliela wapi na famille pardon combien de mabala ekufi le 21 le 25 na le 31 faute ya mobilité mobali anganya sala ka musala bakosa ki bango bakofuta bango soso bakende boye eyete tanga yebisi mwasi sala bilo kuta compagnie akosa kate ba pesa ki yo lexeli mwasi miba ya miba alebo mwasi nga miba na zakana na bomba ewa wapi omwe barankini mabale baby combien de bana ba moni ba papa le kwa miyimi mwana zotala le 25 baninga secret papa ça na volonté ko sombela bana secret makoki ezate musu so komona pesi bana premier tour ya secret ba melaki na 10 heures po bonane ya pourquoi papa oboze la tola la lobby bana baso kam comment porte baninga bazomela bisote est-ce que papa ndaza motema mabe bo inisi papa pamba pa bana na epo nini a congolais koza na congolais faut ça la ngambo soko za congolais ndo memi singa na kingo koza la congolais ndo faut lela libela matanga ni bakundaka te ebemba te okufeli mutu to regretter ndeni pote ka ukaka so sali ba 5 ko bae kendo kata matina cimetière ana ko kende te biso so to kufa même ko kufa ka sika soko ba beti bi solo fole olela pota nini ya Congo ka ukaka te na lo bana makama mike ba jeune ba komi ba bolole moi si azo tula bi masque de feyesi te na futa makamala mute na ko bomba ko manga mo ko fina ngeza mpante bate abino bien. Voilà, mon amboka pasteur John, mais et le romo tikoloba na message est très important 2022 on peut vers fin za bané au élection na biso ezo banda mais kala minute to romo na ba député to romo na bato ba na ba propagande ba polo ndenge za kaka maloba malamu conseil na weza nini ndeko nangai na loba no polele moko congolais alingi congolais te na ozongela yokanga ndeko oyebi tozala ta na rankine ya koluka kobonga wana etali mutu na mutu ndenge nzamba chele destiné na ye likambo etali kozala lese na mabumu eya likambo na ngai na yo te likambo ya pays toza bacongolais ofele te tosenga Congo te toya par la grâce nzambe nda tia biso carte électeur tozala nango il faut bundela biso na makambo etali fufu il faut tozala na niveau mutu moko wana ndeko asalaka mosala ezanga ntina mais mosala na ye ezoflate bato nyonso na quartier basala yango mpo bamoni soki afutami ata kosomba bilamba lokumu te me akotia saki fufu na ndako ebombi bato ata 10 ti le 30 mosusu ndenge nini nakozala na posa kokende koluka cop tanke oyo azosala azolela nga chemin na kokende ndenge nini naloba no polele kaka ofinga bato bagoyigoyi vomena azala goyigoyi naliaka ya kosenga na kozala bien kenakende kobeta kopi na mosala na kompagnie bazwa nga bakumisa ngaki asalaka mais soko moni nga nde nazosila nzoto ko bakausinga na makayabu ya moi mutu bafuti ye mbongo azotangatanga tia fai na mabele atie soi akanti bakosi na kompagnie atangi azokamwa mbongo ndele bayibi ye voilà atali mukongo nenga nyokolaki na salaire ebalani te mbongo moko lokwa bamanka tala botika boyeko yaya voilà mais lo mo répondre ngate abato kina maramu susu au message ne repesa ba jeune lelo tant otokoma na propagande pour bientôt là 2022 kalate propagande ba jeune bazala nini par rapport à bato ba roya pona ko flatter bango propagande wana ezalaka ndenge ezalaka
Congolais to yebisi etika likola nzala akosala. Combien balata ba tricot mutango moni na TV aso sepela mais avant que ndkolata tricot pas kenda boya kana ndako kena ko photo mutoyo te. Mais bon comme yana ba tida TV tricot le ki côté na aso pe pula. Alandi nini corruption ba pese ya mukie pozo mbongo yemba nde atrair yemoko ye. Yango na lo bana yo. Congolais so comme na niveau ko sa conscience na été danger. Ndeko makamuza sana Congo c'est comme priorité yokanga prière ezanzamba batela yokufa na ajo ya lingi prière ezanzamba bombo na accident makamususu mais prière pona ko luko koma lobby eza prière kana molimo oya accident mais pona ko lia ndeko nanga bako transférer ko tonda na priorité okenaki na nzala ba prière ti babi amen aussi tu ko tondi sa olia ezala raté lelo na Congo la take na pays moko pembeno batu bazo boya ba pays pemba Afrika. Ceux qui ont commis une poisson qui commis ngambo. On a reçu un téléphone à couti badia moins cher. Mboka nini mutu tout au moins awa faux. Remarquez, batu ba libanda ba na posa bazonga. Conjoncture exemple muke pardon. Talaka mutroko langana na binga mokonga. Na beta na Congo taba 9 ans. Na chamili ki na muno côté. Yora mususu. Volonté na yo moko, volonté nanga. Oui, miliki na combien? Et miliki ma saki to sakate ngonga 200 francs. O ba kangangolo kwa te. Miliki penda linzanza miliki. Ndeko na baby c'est le quoi $5, $10 na linzanza miliki. $5 wana beta calcul ya yona mwana tona mwasi. Combien de jours rolia? Comment mboka nini journaliste okende par jour mbongo bazo fouter na mukolo mulenga masangela kyango na valeur. Na lo bano polele. Est-ce que 2022 to tanga nzambe na prière? Boni ko beta kolo mukili bakuboy. Yaya. Na lo bano polele. Na bandeke bazo pumba sur groupe ité. Parce que continue bandeke. Quand les bandeke ba pumba groupe pesa ngai pembe kamata moindo. Batala ko pumba lisanga mbimbi ezate koma mwana yebela. Na yo bisayo. Yo kanisi soko vandia bandeke bakitaka awa ba uti pembeni. Ndeke muso somone awa uti musika tikisenzo. Kuruka ka kolia. Misela kata na mir. Bakoma ko kamwa. Toyela nini npango yo. Misela te balia ka fonction full. Yo kanga bien. Soyi bolie bo baki biloke poli banzinzi ba ina ba kusune ba misela kata ba ye. Bino mo botonda kate full propre. Misela ta ko sa nini. Comment nyama kwa misela ta zotika mila komo ke na samba kwa nyoka. Makambe baby. Mbwe koma soko kange soba. Ponza le sisa ka mutu mayele. Tala ko kanga mbwa. Yoka bango mbwa komi méchant. On ebele le bambwa la sike nazo kufa lo pango balamba kate mama e. Ngana ko bela e. Na bomana ni na lo pango yo mbwa zolela. No yebisa yo. Wana suka Congo. Congo. Tala. Yoko nanga. Mboko na yebisa yo. Yango moni so moni mutake église. Azo sanga lobi yo na chaki bino na mabonde lokuta. Yo bongi to kena mikumbo lelo kosa makamnanga liboso yo tika yo. Boni ko kosa muninga moni. Voilà, Balandedio Fanus, vous allez comprendre vraiment que toi, Pasteur John, vraiment, Balandedio Fanus, tous ensemble, viennent à Richard Makouka, les grands Baba John Azali. Pasteur John, le lot, vraiment, tout ce que mon c'est un waliwa, il y a général des fois, où vraiment les actualités dans Mboka. Et puis, c'est un déconabiso Moussous, il y a Papa Nabiso, il y a artiste, ou joie qui n'a filmé La vie est belle, déconabiso Mongali, à Outisuko Tikabiso, Basangwaliwa, ne comme la Kyo. Au juge qui ont comment ndeko ezaba sankane ti basango malheureusement au même il y a général de FAO nzamba limbisa eza journée mon frère azar ezate omoni nande ko mongali ezaka considérer ndeko nanga tolobi bien pour basa ba figure ebana et contribuer na 1+ pour na Congo mais yokango bien na lo bano polele ndeko omoni baliwa mingi tokufela na Congo na lo bano tala na lo ba ni flatterie mon frère voilà. Na koti pe gouvernement te na zolo ba makambo attaque être humain attaque fils du pays yemoko bolamu eza susu na minoko batute na lo bano polele e bele ba koleka na tefe quand ko postuler ba koleka bani ko sa ba don comment muto atiki libota na e ba bongate ana bandeko ba elaka etongo ko senge mbongo ba bando te kaboy aye na tefe azui ba tupaka ndo bimisa ba tino hôpital ça ofele ba yebani te
ntina wana kobimisa bato na hôpital ofena ofuta bato bambongo eutaka wapi toke 1 bato wana so omona bimisa bato na hôpital basombaka mayela bato mpo bamona bango baza boboto kende sikoyo na batriomphale place fe rouge etelemaka na bafe vert tala bahandicapé ya solo na baveugle kote basengaka mbongo so bamoni bango wana bakisa elongi te tokende kutu na tv topesaki bato baza makolo normal tobimisaki bango bino kutu bavrai koka bozwa pena don okatomboli vitre ndela okisola nye nakosi na bano polele tv eza te moto akotala nga aza te tikana tombola vitre parce que wana idea nini ntango moto anokokenda tikala banini ora consola tanga na maloba take congolais ke na mwana mboka nani eloko te nakopea bino nsima atiolinga mpo naza boye susi wana moto akozango akabeli nzambe foti omendenge osalanga nde batiolinga moto wana aleki na kamera tomboli vitre tanga omona kamera pembeni na bando kosa boboto akosomba bakongolais babolole bivotavota to bamoni boye aboboto aza boboto ntango kokenda aleki loba kuna bosongisi na pasi yango moni nga avant na vote yo to na kojorge lokwa camion tala ndeko na bakuti makamba vote kaka yango mpe kaka basi na nga kaka wana te basi na nga bato ndeko yokela taba na mike mawa kota na bakartier kota la Congo na baminda te kota la Congo na boulevard te kota la Congo na aéroport te na baville tala Congo na bakartier côté population pesa pays kilo otoza 90 millions d'habitants kota na basita 90 millions au moins tu vas vivre na Congo ko vivre na Congo c'est le entraînement à l'ifelo. Voilà, moi namboka question mo reyelinga vraiment avant to kota na makambo na biso pena to anango lelo bilan ya moi namboka président biso Fachi Beton na mandat où il est à président ex-président na biso ozo jijango comment en tout cas na yebité pona kipa makambo wana te ngamoro na milieu saka ngamoro na mikoli saka makambo wana nyoso na rien à voir avec nga wana biso vérité sans vous dire nazo ba na vérité azala liboso ezala oyo nzamba pambola po kolo mukinde mutapona bato bakota azala mabe azala malam po côté so tu peux ba kolingete côté msu ba kolingete côté msu ba koboya mais nga droit na nga ezaka kelo kwa nazala na Congo bato nyoso ba na Congo ndeko kolinga to koma soko jeu kolia yo moko beta tolo ba porte msu ela nzala bakama kolo kwa mutu moko za extra wana te to komi na lero linga baninga basepela me na catégorie na bango ndeko nanga na ozongela mboka nini bapekisa mutu abota Congo so teka zemika baibika sentete oh na sente mabeza wapi bozo boya mwana yana problème nini Congo mboka nini oyo soke tala muninga na bana bapolele yokanga bien frère voilà. Mboka nini oyo mwasi awapesa si mobali confiance ite mwasi confiance ne kominde misu libanda basa kisasa osane na ndako azo bana je t'aime mais na butu na moi kota kenda kaso kota na Facebook azo so na batalibanda osola na banani webisi ngo sana ndoko na poto te okopesa tu bambote komanga kolo yo to vandi muke koti na Facebook ba bonjour ozo pesa l'air nyoso ba ma copine ya nani azana yo mazo tante mitango alibala musus nini wana azo monoka mame na lo bano polele tala faute ya Congo ya umoni RDC ndeko nanga Congo ezana ba manka oyo bato bakoti na dégâts bakoseli enfoutement ba jeune ebele so mona bango mawatro il faut mettre bango maboko tous les Congolais soko mona zo foutela zo vivre zo tala bangaye muta quality na 30 a salate abima peche bango comme robeta ko paso lipa fondi mai ba fille ebele ba ingrate courage ça nango ebele ba nango te et puis basi balinga kaka muto bandi ko yeba na neti ba to saboye oza na chéri moko boye alingio ya solo quand on se regarde te pesa kimisa tumbote batalo kuta ba diaboliser omoni mobile na yo oyo ba tala za yaye or bazo pekisa e po yo zo mata sinote akotika na lokum ba ko devier c'est tant ko sala bêtise yo yebi changer motema elemba akotimbela trop tant ko ya porte so kanjo komi na mususu na ba no ba vérité à Congo ya moni ba fille à Congo ba fidélité bango moko mibali nyoso ba fidélité so mibali kana te fende ba ta ba ben na ba no polele. Voilà, Balandedio Fanous Télévision pour comprendre que toi mon mboka Pasteur John, tu l'as PTV nanga GG Kalunda, les grands diamantifères vraiment en Angola, Rex Muluku venanga Janis Sita le gourou du temple, Tsungamputu Bangamichuri. Pasteur John Lelo vraiment en actualité na biso to uti komona ex moi si à Pasteur Mike Alambai, oh vraiment bien na komba Peniel, tout le monde ba mitaka là les qui na TV par-ci par-là na internet, tant au moni biloko wana tant que leader Pasteur John Toli a pété
conseil na weza nini par rapport à bateau batambisi mutakala wana na yemoko mutasale loko wana conseil na weza nini te ngai lokuta mabete na opesa conseil na yete na opesa conseil na batu nyos mutakala wana pe na monité na loba no polele na ndeko na tiaka kate ngano na zo marché mabene que tala makamba batu misusu ngai ya Kongo ya kwata oyo ndeko na loba no polele conseil na zo pesa umoni yoko tu na posa ba journaliste ba chroniqueur bo sur information bo ko boye baningi sana kati ngana zo décortiquer na boye ke tantine wana abimi mabe peut-être pour abimi fautif or yana ba kanda mususu ya contre la rente oyo mutu so komi na suka ibo na bebi saka ngamoko eyeba na poma kamango si esila na mona ba kanda mususu ya modèle one meme kutu mutu na liwa pona akenda na ndako mela ba kisa kufa to michembika yandanga bien comment ça na libala na musala nzambe lelo baboyana wana talinga pété nde balinga nde baboyana talinga té parce que faute ça nan pardon boko pesa faute na mwasi po mobala sa musala nzamba ko sa poti te boko pesa pe faute na mwasi tanto atosaki makamambala linga gité wana talinga na yote premier ça ke na couple na bango lokole komi na niveau wana boyoki la bango nyos bana wana ata ba moni mabe ya papa na ya mama ba kotikala ko boya mama na papa te po baza bango nyos ba ko pas mama akobeta lisolo o ba ko pas papa lisolo oyo problème na ngeza boye mutakala na ebetse batu mabakute tanto mutakala ndenge monani ezusu marché o mutumisa ko latango bag après na zo mete ba polele te non mutakala peniel et PCP en plaire les sous arrose sous marché mususu oui voilà pour déjà au découvrir batu na te so comprendre na ndenge ya tala na linga tena critiquer na toujours katika non ça l'analyse merci voilà siko o petinda sala bango tanto kande ya revanche ndenge to boyeni na mobile na ngana lingaki ou bien nga obete ata saki na erreur ko tu fais na saki erreur anga réparer ba boy à côté na diabo non en fait lelo na katso maloba mona mboka bazo déplorer vraiment que comportement lelo ya ba mibali ya Congo lelo comment que soro bimina mona moi si parfois que bosala ki mo ba yo lobi mabete tango yindi ngapela kati bon na lobi boy comment ye petang ba osala bongo andima ki basala vidéo bango nyoko ba to ba posa nzoto obunga bango te bison soto zana ba posa nzoto so ba comme na posa nzoto tibo sa bolingo bo filmer c'est que ya ndima ki pe andimi ebe ke suka ko péter tala ko wanga ndeko keba na muto alo ba likambu pas défendre ma bena e tinyo c'est salami bango mbeba za content au content na peso na mano vérité tala et comme si je ngate ngana soka ke mutakana bango kutamona ngorien po avanga na koma ko sambela na mona ba porno modèle nyosha ko tumba ko ita nga na bisi yo oya ekutu etalinga te azama sine tibasi nyos yo na bika ke moni atana ba na ba WhatsApp batineli yo na lobia kotina ba kotina ngame na tala kate pona na tante na mitakala bano bazaka école o se bana école na tala te batina kilelo na ba no vérité tae ndeko na za connecter na makambo etalinga ko lekanga moko mais les lois ça la biso passe pour au monde qui les lois banane bazali et puis mutu azala ki pe mobali na kala za pasteur est-ce que batu na lobi bon pe na être na moi si humiliation ça de konanga to za na mokila humiliation ça partout na biso vérité pas sur ngor il faut ça humilier soko inami to cholami to mona résultat te ko zela ba betelo maboke bandel tu sukate kolo mokila sala mokili na etile lo alinga mandam yana batu misilo ba chaka kolo mokili ka panzi likolo ke za yete so bino bondimana nani pone bisayo yango na jeb sayo yepende ngana ndeko nanga o bongo bato tu basala porno babala te tant babala bana ba papa sara eza métier na e c'est du métier et métier papa et métier maman baba tu na filmer ba père ba sibisité est-ce que basi na bango tant bana bataka na ndako ma papa de connaît même maman de connaît pesa mutana bis et un métier na te so comprendre tu na ba théâtre ba saka pe hein ndeko omoni otolo bana oui et ça par exemple aussi tout monde m'a betolo bela mais vrai cause na biso ça 2022 to koti ko kabela elika na mutute chelongi na musala tala venir na yo na Congo oyo ko bonga na Congo ko c'est la pays te yo sala paro yo koko sala koka 2022 soko mérité na musala te ko c'est la salaire te 2022 longwa na esprit qui goy yo kanga bien kota na mouvement oyo komona ke lipe ko ya po ba famille nyoso
ba manqué koti na ba bien 2022 keba na muto asala le 30 ba ndo benga na téléphone yaya e bakiselanga te kobota mebele za lisumate na loba po ngamoko na za exemple ya nini na bonga pete mais na loba ke na vie okoki kozala zoba ba zoba okoza olala na ba carton okoza olala ka libanda soko za courage na loba vérité mabende obela mabende liwa o 2022 longola soni ya kobimisa ona moi po lukela oyo trahir yo bachola me ba peso valeur lobby bimisa bunda bunda oko kendelele po bonga te mama bota biso to tambola mbala moko te to baye ko biso ko fanda ko nguluma ko tambola loto komi batu na vie soko linga mbala moko ko bonga so le kana souffrance oko kufa van soko kufa van te ko batele lo kongo te ndeko nzamba l'exception na ba souffrance po te yo keba na mate ya ose mutasole kana souffrance kako ba bloquer yo mate ya wane koti ba famille rando batutu ba nuna ba bima bando bandoki ya mofema. Voilà, Pasteur John, vraiment, Naoki, Yanonayo, mais émission Moko to Salarana au dernièrement, au Lubaka, Banabasi, Belé, Apoto, le Lobakoma, le roi Basoso, Bibota, Botapoa, Bana, Bafuta, Bana, mais Natalara commentaire, Moron de comment répondre à Biye, Morayara, Poto, à Kokite, Panzia, Moussa, les Atas, Zonga, Rominakin, Biloba, Loba. Impression les années. Te, alubi ma bête, moi, je me dis, ça n'a droit de banaye, Ndeko. Tala, au moins, la, na Lobagelo, Kago, Pes, Tala, na Oloba, Nandenge, ya. Au moins, ils sont comprendre de te battre. Valeur les na poto ya bien. Poto batongango qui toko les Afrique. Poto ça na ba moyen moko so chelo ngina mo na 100 francs. Chaque mutazana métier otuna nanu yete bo. Ngana kendela ki poto na modèle ni. Fortuna nani wafutelenga ticket na poto ke yaka. Tena lobby na ba no. Tolo ba liboso ya TV. Voilà. Pone bisa que Congo ça na passe mais Congo ça na pas cité. Soko za courage bi technique de guerre. Soko meseni nzamba ko fungola ba porte lipe ko bima poko mi à l'aise. Kaka na Congo pe na bimsa des matchs ko ma poto. Asa ngana beti copie na ke poto. Na teki lo to teki lo pangwa. Rien. Kamu toki na ndebo sala kawa 1 2 3 na mayele ba copie nanga. Na gozo 1 na bakti na 10 kuna e boti boy. E bela zo soka zui ambiance. E bela ba na poto ba beti ba 15 ans. Batika na bilamba ko bangsa biso na ba français na ba hiver. Mais yemo ko soka ya kaka konsha batami na flat azongi kuna. Che bango banda mire ko ya la kaka ko matisa. Etongama na biso polele. Yo kama kamna lo ba mon frère. Non, non, voilà. La plupart ba tutu ba na poto ba bien mais nyoso ba malamu te. Kombe ba kenda poto pona ko wanga na famille na mama na kosi mama zando ndoki. Mama boto na pasa mema yo. Même yo mo beti kopo zimbong. Acha ko koma na maele mama nda bombo na makolo. Okomi na poto kosi ba mama musa mindelo komi si wa mama na yo. Kongola mutu mabe na ba no polele. E bele ba mibali ba na poto. Soko tali ba ambiance ba salaka na ba famille na ba onde ba hotelenga nawa okondima te. Baza. Oya ko lobana et puis bele ba na poto ba bomba bango kombe na basi. Au moins na mutazana mwasi ya congolaise. Alingi en Afrique, famille na bino ba sepel ke mwana biso abali, ba sala libala pa kende poto. Or mobala so bengo na poto kuna zana mwasi ya mundele, o déjà zakana ye, yo tango so mi dans un bureau. Fia o koma na poto be libaku atala boye. Akebi made ko to ba kengele lopango. Na bag, moke kuta mobile na poto sasa la mariage afana mundele. C'est que relata débat gimbali. Berer wana. Pa nini mwasi alengi poto. O mona pe mwasi so komi na poto sali mikolo bela boy mobali. Sangona kisasa ke mwasi mabe. Tala mutabenga na poto boy mibali ya poto. La plupart bazama bakola me na âge na makambo na mike. Ndoko na ba no frère. Na ba ni flatterie. Na ba to bongisa. Congo ezo ata yo. Okozo mwasi no kena poto. Na kidibo pesi mwasi akmo confiance ke pire ngaza na poto to ena mwasi sala. Eri yo so bi mobeti tour. Bokozo ngana mwasi quand il semi na ndo ndese ya mutamuni ya muninga bata poto. La plupart et araro kuta mutapoto sana mertis ata mwana fa normal. Muke. Combien de basi na poto ba sambwa, ba lati bagi na sambwa. So ba kena fête. Mobali na bimana oyo. Ayaka lokwa ni formalité. Yemo ko so ba keto ya na kana formalité mais mobali na bimana na ba so nyos makamba poto. Na lo bano ndeko na lo bano polele. Na lo banayo ni flatterie. Je te dis avec cœur ouvert. Ngana kanta ki poto so ka mboka kitoko batu bakozala bien. Afrique nemboka pense photo za ba désordre wana. Or ah oui ça bien. Kune batamika ne longi na boy. Mais kota na kato mona ba désordre. Yango zonga. Te ngana zongela bongo te ngana zongela po condition ya kozela
tina banda o ba yebi wana rien na meka qui paye mutaki tina Pologne ponga pena qui en dessus tout ça échange non ba no vérité tango fatina ko tala et comment qui zela ka boaka te na beti calcul tana ko sela ti et comment boaka ngonda exemple tant wana 2 à 3 ans na déjà l'air nzamba tchenga na actualité moi ça fait so monana o meteke na ko zonga nanga bozali toza moi ça fait bandisi ko zonga ba copine na misus na mandiko ba sali pe so monana au moins tant na soki ezaki ke mon ngunda retard mais retard ezoratant na waki ngunda retard ezoratant na ko tala na mi kanga ou bien nation pas activité ça bien on a zone actualité voilà mais n'est pas dit que gauche droite té ba tout ba na poto o biso la plupart sur 100 60 ba cause analogique 40 wana ba baby ça 60 na comportement o ba lilala mabe côté milala mabe ba tient na place bien et police nyonso ndeko nanga basi ya poto mona ba mona boy na mibali basi moi si ça kola na kisasa sérieuse ça comme na poto yanga nité mibali ya poto attention ba je t'aime à la tie ata pese fleur munene le roi nzete infidèle voilà na profiter na pesa mibali ya poto mais ba on a pia mbote ba mibali ya poto au pasteur John Alobité vient en héritier minambolo ba mbote belé bisiko zali vraiment Roda Moulembi Nzambe Tata venanga Viki Kamenga voilà ba prêtre batna lo voilà venanga bena José Musikité le chéribo papa Marker Sap voilà ma père a bien voilà ba bata ya kana pasteur John Alobité le vraiment to moni ndeko na biso moko comédie outi ko kufa na kata piscine awa vraiment na kata Kinshasa awa sango esali pasi ba comédie bazo kufa belé vraiment eza ba kisi ba ndoko simba ou bien ça n'aura pas lieu en Zambie. Et à Simba kisi te wana vinai. Comme ça que batunde batika ko violer droit ya vie mais mango kalime ko briller beta pitata je poussani. Na vinga so yesimina zoate na ko na limite pa na ngeza. Ndeko ko lula lokumu te so ko sana ba potentialité na ba capacité ko koma na niveau te. Voilà. Et bele ba so ko ba yebana tika ngonga na l'air nango. Bato mo ne tobi nanga ba comédien. La plupart viennent avoir un théâtre de chez nous. Ce qu'on t'a dit pour bailler, on a temps. N'habitez pas comprendre. Mais les communications à côté de Tango, à l'île 17 Bamoko, hein? Ayeban. Ndeko. Koyebana, et ça pète. Yebango pe. Qui c'est Koyeban, et ça kilo le kaki sambon. Est-ce que Koyebi? Qui c'est Koyeban? Maman na kilo le kaki sambon. Toke malem. Et belle basimba ki sambon, banginda ginda. Tu es pas bango? Te. Mais koyebana ce qu'on dit pas foye oyebana or koyebana et a pétété yokanga na bani ko le coup mais ça comme mafuta ko pakola c'est tikali mukeba pakola sur na makoloté et tikala ka elongi et ate elongi na makolo ba inani bakola li manka ba pesa le privilège pour ce ba mona elongi c'est que kolonzo to yeyo na deux ça comprendre si on a juste pas dire que mon frère na vie ko lula ka makambo batute luka oye bande banzela balekela ki oye pesi bango résultat landaka mutu ndanga seba lona kongo so bika na chaîne moko omoni jo ngindi wana député oyo musicien oyo kingani ndeka bande ko nyoko ama akolinga ko boya liso ko nyoko ama pourquoi alulika loku oh luka ko yeba ninya betaki soko yoki masola mutu ba c'est ngape na koto na keneti na kokoma pressé yango moni to lokoti matiti yango moni tando solo ba wana liwana na logique ce qui est moroté famille ce qui famille te bon ngonga nzambe pe mais en tout cas ngonga nzambe to boité na tala pressé ko lingate ba supporter ba betelo maboko ça coach sepela na yo aussi ça match te linga ba supporter ba wololo mais coach sepela na yo aussi ça match ndeko tokende salo zo sala maximiser musala na yo pesa ngo ba critère yo lingaka. Donc comme c'est une place où na komiko Dieu est bon avec le temps l'expérience à musala et comme ça mutu majeur pour comme ramir soko lingio sotaka oko sa mettre en habilité repère en bon en matière classe na musala et royebana. Voilà balande Dieu Fanous télévision vraiment tous en pasteur John lelo tout le monde a maman belé les kanamboka mais tout ça moi qui songi mukina landa qui mission moko fois passé on dimagi vraiment qui on dimagi autant comme moi si mais na biki émission moto salara kala on va rosa célibataire
balanda idio fa news télévision ba musu balanda ki te ba ibage pasteur John minute a commis des jours occupés. Bon na comment occupé na mwasi ya mundele talaka mutake poto ti azonga tika ndelote. Mwasi ya mundele wala tika ki kuna bien dara aux yeux na réseaux sociaux. Na donc yemo réseaux sociaux yo kana sono bien. Na yaki na idée na linga penda mwasi yako ya congolaise. Voilà. Maintenant ko tala na moi ko yeba na ya deux personnes ba yebinga. Basi ya Congo Nathalie Kwanti kwa na comportement RDC fidèle à sur na Congo te. Wananga. Yo comme na lobby mais ba la pasteur John. Est-ce ko bala ne fidélité kufi? Ko bala ça ko bala. Ngana ko bala, moi ça ko bala ngana bali payer. Na lobby na misa tubabi ke ye mais na pembe na makango ata 6. Bana bango. Ndeko na ba no polele. Il faut ça au moins ndengo ça wana. Ozane longueur quelques-uns ba yebi yo na télé. Ko kocha moi c'est infiltré te à na famille na yo. So ko ti moi ça te pona kitoko mais infidèle. Hein? Na ba no polele. Ndimelanga. Oko remarquer non les gars na TV. Sangone ko zana ya soni pe ko zana mawa na famille na bino par rapport à muto ayebana te. So ko yebana verrouillé. Pourquoi basi ba musicien ou ba leader? Ba sakana na basi na bango toucher bango te. Pourquoi? Na basi ba clip na basi musus. Pourquoi quand moi si ne soko meki atana fulufulu na moyo ka fabe abenga na yo? Pourquoi? Ba mana soko komi na makama moi si ba o découvrir mobimba. Yango moni pe oza leader na ndenge na nga pe leader. To le kana TV batala biso nyos. Keba na moi soko tshana ndako. Ko tshako na kitoko ele katema c'est infidèle. Bala moi si azata lokwa bondo, azata lokwa kingandi na lingo na vérité, oza na sécurité. Lelo likola lokum. Pechana za na lar. Akopelenga car. Akosala bwe mais aza infidèle. Yo tango ko le kanaki, gentil tango le kana TV, côté msu ba pesa réseau, côté msu omoni garçon yo. Kasi moi ça balanga mtu na bima kana eti. Na to so na bima be. Déjà aussi li valait. Quoi me rebellitionner zo panza lokwa milinga. Et que na malem okoyeba te. Okokama na ndako sana bana 3 de ya libanda moko ya yo. Yo landa lokuma mwasi po za kitoko sana mbonga sana mutu kasombela yo. Njoka ne pembe na bima kana ba parakoko. Ya moni soko yebana. Luka mwasi na mboka. Mais moi na mboka eloko moko bana okinde wana aussi sécurité oboyaki basa kin et il colle bongo. Voilà. Na lobi na boy basa ki sasa pona bongo na biteke basa bango tu ba infidèle. Basa ki sasa bana bango bien. Mais na su na tante ya kolinga mwasi oyo po ba fille to ba 17 16 za na fiancé pembeni. So qui passe à John Romiti ko pa bi ketin a utaki aye moi non. Donc on a besoin de vérité. Na beti kalki. Moi si anga mundele to zongi confiance. To se écoute bien. Na bonne en écoute. Abenga na vidéo surprise. Na yamba bona tabe da vidéo. Et récemment na maneka bandembi banga balambela soso pembeni. Na tombe na bika chérie tala cadeau à Noël. Mbamo oh tu es mignon. Omani mundele. Asenga kabelo. Amanika ndemba bibo ala aso bamba na mbetu ngana simika ndembi ka boy. Mo pika ngwa 500 francs. Yaso baka fleur à bolingo ya yango. O comprendre nga? Pourquoi? Amour propre. Wana na komela mbondo. Atana lekina TV na soma teke makangu moka za pembeni. Na lo bano polele. Mariage goya kutu ya kutu na balele kuna te. Il faut yana balela awa. Awa penda awa. Soko bana na balele awa. Na bano polele tala. Ndeko nanga. On a loba. Na loba makamlu kwa maseki. Mais ça sérieux. Pourquoi? RDC mi bali ndeba komi na maîtrise ko le kabasi. Na loba no flatter oté. Voilà. Na RDC kala. Mi bali ndeba saki soka bima komi na basi 4 mois hein. Panini mbongo na moko zo sale abunda bunda. Lelo mobala ko motala moi si nanga moko. So na TDSM na charge à vie passe ko futa ndako lesa moi si te na tika na moko. Même ba si te. Moi ça qui ça ko ya bino je t'aime. Na mona moi ça benga ngabi passa na na short mi bali misatu bangi balanga. Est-ce on a moi ça on peut ça conseil. Comment otiki mi bali misatu ba memoti ko taboli ya bolingo. Ça qui fait au conseil bango ndengeni. Faut ça. Mais fille en 24 ans. Mais tout a fait c'est baba là. To que non pas te songe pas. Ndego. Si moko wana bandaki ya fois. Pourquoi c'est qui n'a été? Comment qui na ocha comme na oyo. Comment so dia mbongo ndeko na ba no makambo tala. Ah na le besali ka mwanzambe te satate. Sata sala masumu. Asel rende ba résultat nango. Biso nde ba fautif. La plupart abasa ki sasa. Ozana ina ndako. Surtout sur le téléphone numéro ya 100 Android. Alors mon le makasi. Alors ben ngona je t'aime. Tala na Facebook a panza ba photo to la bolingo. Oya ko bala ngana ke na kisaso. Yango mo na lobite ke yo nanga.
na lo baka ke bolingana na vérité ngalo kwa na meka ko yeba na tamuke lo kwa yopo yebana mon frère na okota bikota kotate verrouillé vomena bimatana mukomboso mais le bail lo moyo abimina makakwe oui akosa fidèle moi Simon a une expérience à bala à divorcer bien non ba boy moi c'est expérience tu le leçon ça bien et puis moi c'est expérience soka lingio alinga su mutu musute na to sona loba nini soka linga tika libela yo kanga makamna loba voilà soko lingi moi si oyo bozana mais tendance na sakana po yana basi mususu net maba on a biso combien de mabale botibana tant comme il a fait ce mo labi na piak tant moi ça fanda na coin yo kan cha raisonner ni a ex na ngana to zakane calendrier la ça résoudre de makamunyo nyoso idée na gidibo ko za to mo na mekyo benga téléphone soka benga mo na soni mo na kauti kokata somo bala timbeli maraka abengi na benga ka tindela ngata bierte bon na tindelo na un pesa ou bien na monnaie grand tanga tindage ma 30 000 40 000 oyo yeba kite so lo so na ya pambo pia kimbongo matiso so jone mbanda le sibino sa oye mais là pas na munoko fo bala nake na boya eka kala umoni bilo na boya ka ko yeba na fo feru ba panta mike wana ndoko na lo ba no polele soko memi ba marchandise à kilo fa cheza musika vérifier ba pinin o ba bamba na mupepe keba cha chambre da sika poko ma bien ndenga ya on a beti calcul 2022 non na ningi na bima na moi ça quoi misité mais so trairinga na ningi na simbi moi si bana so ba je t'aime na TV bomoni o mi say yanga ta saki yanga so ko tete meni merona ngona ko benge kutu estomac c'est que yo luka mo azamo c'est karamba mo ba photo déjà zali wana zali voilà pasteur John question mo réseau ilanga malgré to balaye ka ba question ningi zali de l'autre tu comme on a danseuse mo ya Fabrigaz merveille Amado danseuse à Fabrigaz akenda ipe poto zongna Fabrigaz mais ba comportement mo so affiché en pleine répétition au tombo le lamba la ça mabele tolini no repesa pona ba so le lopena yemo kwa sala bilo wana eza area scène ndenge bengamela ndeko nanga to chichaka nyoso na mabete area copine ne soki esengi asala bongo soki batindi ye aoluka lipa na ye kota bongisa venir na ye na comportement wana nde sotika azala titulaire yokanga 1 de 2 eza mabe mpo na civilisation na RDC ke ozobebisa ozonga ekomi lokola kiporno mais de 3 toza na bakonzi na Congo soki batolera banzembo mosuku tokoyoka te liboso ya bato yana banzembo mosuku na oyokaka ya badj soki banana ebimi awa oyoki nzembo bedefa papa na mama oyoki soni ebele moko na mai soki osalaki nini obetaki savon naokaki eloko wana soki bord esangani biloko wana tu boyebisa pasta ana busa yo biloko wana tu na mosusu naokai soki ndeko ya babétise boye na boye soki ndeko nanga naokoso te Congo déjà komi namoni oko oyemba nzembo ngo te Congo komi contrôlable mate oyokaka mpo na mona mais to monaki censure ya bandeko ya ba impère batelemelaki yango na nini to salité na aloba no polele RDC wana esaba omondi on ndeko ndo bia tombe mabele conseil na ekaka que aux amours si c'est respecté mais sur les abouleux à copine ça le coup ne mata tikae na ba polele voilà vie to luka omoni truana onyo so mona mapanda na ba kuluna na bango na basi ndumba bana kati poto kanga truana toke na coin place kimero ya na pays po batutu balia kitoko afa ba kendo bonga na vie soki makambo afufe comme stable makambo belo kufa yango moko ndeko nanga ba piaka bana conseil te so ba otonda te babela kwa chakona na ça respect risque voilà mon amboka lelo tozo mona vraiment bientôt tozo chiter une émission na biso mutunyo sa comme politicien na katsa kin oyo mutunyo so chaîne nyonso français na anglais de memi ma fo berero ndeni Congo so bika français comme opposant to ça na parti te opposant yeba français tela ka émission mo ba ko na TV so mon ka batina cravate ba ndolo bambala mo na ndako bando telemela bango sans motif non il fallait pas nana na oyebisa yo Congo anglais de bomi Congo ekufi likola français bata français nde babomi Congo na oyebisa yo mutu so bika français talaka ta na bis mata taxi mata bis boko beta masolo moko esangati na lingala soko muta français bika c'est pas comme ça batu nyonso azana raison français abotoli bino bokontinyo nyonso donc moni Congo lokolo ma Congo français ata bayebaka pe ndeko tala TV tous les chaînes bandimaka mukonzi aza na place te kaka critique bon batia nani
pourquoi tu le Congo boy baninga basaka oya yebite aina maele na bakti na ndenga sima peut contribuer loba makama malamu so bayoki ya bien ba retirer pa ba bongisa awate so yo l'équipe faux kanga so pe bachenga faux pona nini Congo ezolala ndeko nanga français bomi Congo so ko yebi français na anglais to ko sala laisse na Congo banda lumumba français bima ba gros mot paye changea manka saka na gros mot mututu ka opposa hada remanyama tifwa mututu so bongsa français ata yebi lingala bien so le kina tevelo kwa yeba lingala te so lingala ba lingala na bossa c'est comme si boni ba lo fundo ko kumina ne boy mboka nini bakonjo bakonzi ya kolo Congo ba lingala te mboka moko bêtise yo muta mwana mboka oye ba langi ya mboka te kokamwa palo banga soka soni na tefe mosa mukonza mboka wana tira bopiye na bino bopiye ya bopiye na ko sote ndeko ngana koyoka lingala soni te ngana koyoka swahili soni te e alangi nanga na ko bango na tout moment pesa mboka nanga voilà tango baleka na tefe landa bango tala tefe sa mwasi mobile obunga mutoko boma comment mokonzi o bazo telo motema na ba population na ba poste nyonso ba cha bango na bika mokonzi président de la République te o to so représenter na parti na bani ba ministre ba tala bango so la presse ba peuple baza ba chami na pona ba peuple mais so ba moni ba population ba comme le ba musicien bozo sengenze mwa maya yembela biso maya yokai na koyemba ngona 5 amoni batu abandi mine omona ba ministre te min tala to so kama bea batu na malamu tala ministre Mobutu tala depuis Mobutu nanyo ba yemba na nzembo apa na lera candidature oto kasoki ya biso candidat Mobutu ya nzembo alwambo apa sa babwaka ina nani comment mutu moko yekolika koyemba na ba ekola fongoli mungongo butu mumba ko ganga ba jeune orchestre mentalité kotanga ayebite akotka bando yema mungongo kitoko sala libum abwaki mokonzi pe mokonzi asepeli bako pe ba pire mboke mama Congo elali ngafana kene mboka na ko mata chef coutumier ndeko na bano polele koyoka masolo Congo ta chef de punde biminga nkele ya pesa ka place na place nisika nango na mona bokilo azanga tina tanga te lokola chaki mwana moko ya famille batambongo zemi ata babongisi na nute era zo yaka wana babike bokilo ye fuma pesa kicha loku ya loku bokota ki fo yute pose na ina famille faut respecter ye na RDC na bano polele tala ba konta kisasa akobima kutena batu moko basala ba théâtre ba musique ndeko nde bazo yambana ondi matoko autorité mboka ezalaka te wana lobeli nani na lobeli ba o nyoso basala bongo ndeko na lobano kaka wate Afrique mobimba na loba Afrique mobimba mokonzi soko za na poste foza na kilo mokonzi na miso ba tutala yana ba critère moko na yebi ngai so na lobeli so na pesi banko maele ndeko na mawa tango zoto senti que danger ça peu danger ça ndeko na ndako na mona papa sala musa malunga te mais soko so ya bana ba pese kombo fie chango na kosi soko papa yeka bemba bokosi ofungola kae pani amona ke to sa bobo comment tata zanga mbongo mais ndako zo banga ye makasi et puis bana ba so sema libanda te po tata zanga mbongo mais soko meko zo sema nengo ko betama okufa kuto okufa kilo wana ifeza na bakonza Congo bakonzi bakomi pepele ndeko na lo bano vérité embouteillage balexa ba on banzela mama ndeko na lo kama embouteillage te bakonzi mboka na biso bakomi pepele mutu nyosa ko tangena munoko pe so bwakele ba ngaye atanganga dala ona lobi otumoni ngelo mo penze pesinga na passe ndeko tala bakonzi na biso okomona baona ba fit na ba fitilité ba lula fitilité voilà ba linga makambo ezanga tina nde ba pesa ngo miso mukonzi bongo ndokutena banganda kapela mukonzi na babala kimbuta non il faut que le soni et ça le la quartier ba bokilo ba le kango te soko sa piaka non lo banayo ezokota non bano tala voilà ndeko nanga oyebi yango ko na tala ka français na bango est-ce que ça ya classe tu à cours du soir pour que ba miso ba batami na anglais na français cours du soir akeko ça le ka biso ba gros mingi na kati
akanjongo butu mon balko mais lecture sunga za politicien ezo sunga ye mais ezo tal parce qu'on a bizaleli okotala ke modèle ko vivre na wale kana université te avec le français a beaucoup à courir français na couper couture pas français autodidacte na ba français ya kena auto école auto école baba ngoni cours de langue à côté cours de langue il tia kangi français anglais na manda ba portugais a postuler ala yo tala comportement ne oyo atangate bon dit mais ça na ba no polele ya ko monito salir makambo ebele vrai ba kondi faut ça na kilo mo kondi pour moi na il faut ka moi seria kaloyebi pour moi na commissaire de zone so monika commissaire de zone ndro moni l'état nyos na to so ba lokuta kala commissaire de zone so moni so lenga e bo so moni commissaire du peuple tant mo na kometa mais ça danger mais lelo yo ya na loba wa tala idée to na ngoto sukola makanisi ya Congo bo pesa chef de l'état kilo bo pesa privilège à kolingama na population na pour ça moi na mboka fils du pays batu ba pembeni boye ba ko encadrer bo pesa pete na bino valeur bo tika ba futilité mo konzo zo benga na musicien et puis musicien ngata leader te ya benga ta leader mwana mama benga ta leader bo solo la pa yebana kala umela mutakoti jeudi album yebani ba ibeka kongo mobimbale pe azotanga komone na TV salo bata yaya même à son excellence cité tozala kutuna kingandi vie nanga tana zo si saye na ba no polele tamo konza mona bazo mona ngolo kumu njo ndo bato ba iba tala pe kitina manka tala pende zo silangala Mobutu obwaka Mobutu okopela na journaliste okopela masoko na fimbu oko justifier ndeko na lo bano polele yo kanga bien mona mboka pasteur John l'élovement ezane lo romoro uti ko sala biso pasi arrestation ya ex-gouverneur na biso papa Matubwana ndenge ba memaki ba tombolier ba meme le roi Moïbi et ça là qui commenta que Leloza vraiment leader d'opinion et ça là kinga bien te po ana famille na ban voilà mais en tant que congolais ngi so so sala yo metendi ba mema obongo ba mema yo so kaza mutasaki mbeba ete ya epomba la sima zongela te na bité so comprendre na comprendre te na bela ko sanzela voilà po mutu to amutu comment Moïbi ma teto iba ke loso ba memelo ka Moïbi o ba tuba memondeni o memama na te so comprendre o tamboli bia ba pese o falo o tamboli mabe ba memelo likolo na ndenga mabete to na mboka moko fo mutu to za pa na place na ye congolais mukena congolais munene azate biso tu ba congolais alors na te so na lobani ndeko na ba no polele biso tu to ana droit moko to vivre na union tolinga mboko oyo mais tout le monde est bandé comme sous ya Congo central ba tombora ki mabe ba ko sala gouverneur bongo te bon na lobi ka pena loba ayiba ki to asakini ayiba ki mais tout neza ngai ndeko lobi na coach on habite non eza mabe po na famille na ende ba memie mutaye bana mais so sa likambo esenke ba mema ebongo donc sera détourna ki mbongo po na yo fois que de bongo bongo kene ndeni so ko yiba memo bien muy bini ba ya yo yibi ba bondela yo ata yo moko ndeko tala na sekina no we bien ba fantir tellement le kitro mboke kena mulala tala to zongisa ba méthode musa ya kanango ndeko na kosote Congo peut tellement fo fimbele kama kazi ya sa fimbu to yoka te na kosote bison so to kola tata zaka ko sambela nzambe machire so fimbu na sima porte soko ninga bi motali fimbu tindo zonga avant aso na zengi retard masoke ko pela na bisa yo to koma ki yendi tala RDC roulage à côté misa mutuka premier camion de RDC donc tout en roulage à Cheboy camion roulage à qui maloko Moïbi na kamwe ngabi mama elo ekweye atemisi mituka 207 wana azo yaka côté na ye pasteur John vraiment to succès de mission na biso mena linga ina tuno vraiment le romoza mutuya je profite de cette occasion na souhaiter vraiment ba merveille ba bonne année na honorable sacré l'enfel wana ma honorable na biso eli ya 2023 na katsa idio fa ba mbote belé bisiko zali lelo to moni pena pasteur John to ça l'analyse
bana basi penza au sentir que était bon ils analyse mon retour ça là ba tout souvent traiter en mabe comment on a kinge moi si azo expirer déjà dans ndaro ba parents sans toutefois baba la et moi so sentir que était nous autres nzamba kila ne baloba ke honneur muso za ko kuta moi si azala mobimba ndaro libala moi si muso mona ya ke libele ndeto ba ikweya déjà au moins dans la carte de 6 mois ça sali trop mais azana nous n'andara pas parents par conséquent on a l'objet qui moi ça comme balingi baba là libele ko kate ce qui va et écoute amina action té action ni oui comment libele ko ka pam na biso polele tala ba fille nyonso ba kokisa ba 30 ans 40 ans ce qui aza vierge au ko ma belle té na peut-être na bilokuta oui na yoka na biso polele ma belle ba fille minginde ba saleli nzoto na bango na mibale belé saba zala na choix ko fana mabal to ba saleli bango moko pona exploitation ko kolia mbongo na ko mema bango na bisika lokumu akenda ka ba boîte akenda na bisiko batu basanga na ba banga ka po mbongo la memiye yetan ba tiena place ba kabele $100 ba lexé na shawarma biloko moko bongo yo kanga bien ala mitiki nzoto mabala ngo pe ba contrat. On remarque qu'on se retrouvé trop tard. Combien de basser baraté l'opportunité mibala bien tant bayaka nandenge moko ya boy. Mibali nyoso ba nandenge ba kokate po babala. Mobali musako ya ne bandela na manka. Alingo na vérité. Soko signo koti na suko bo sepende mabala monsieur sepela milelo. Na yo ba ser moko. Ser na biso. Tanga ko ba finge nani. Ma ser alinga mibali te. Ba yaya na yena baleki ne muso abasi. Mo bulu na mibala mituka. Oya ba promesse, oya ba boy. Baba akenda, yabi malo kwa zoba. Même na quartier ba tutu ba komol ba ke non, oya c'est tout là. Mais tala moi ça lelo yo. Libale kutaye ndeko. Non, Mobimba pe akenda na mboko ba tu ba prépare ba kende. Avant de na mobali pe mbongo. Akoma ko sunga lelo bana ya bandeko na tu ba bota na mibali wana. So toli na posa nga toli nous opé toli eza boy kana pia ka faute mariage ba exploiter nzoto avant mariage tantôt pe aluki mobala kuti ete ba posa kangaki ye akwe na fo mibala ko biso beskro to salele mingi tina kimi nanga na ba no polele la misusu pe mibali ba piaker a rolinga e mais comportement na pesa ki ba boyana yana basi mususu a kitoko mais comportement mabe so sana mobali un mois de masimo mobala zotala e awate au moins na mobala moni ke makomakasi mobala lingaka na mukia zo la sao sepela nango mobala lingaka soko so opesa ta mukia ndima e keba na basi ozo pesa mukia soko ezangia pandio sa na famille na e valeur nous aussi là yana mwasi mususu kana lopango bofandi soko ye piaka lopango na ba porte mitu fo ba reverser ke paso ba na nzala basi abisa yo basi mususu eza si je peux ndongo lobby so ba kutana mobala kana maîtrise o melani nkoi turbo oh boy mais moi je lingi ba lingo sika mobala bino melaka bien ni obiero ezate yoko mwasi ba piata wana ngada litwa boy voilà ah Bénédicte Sampou ya madova indundo ela saki aba fo ndis na lo bana yo moi je ko commander boy tena bolingo sika moi il faut senga sikra muke so ba ina koka melangu muke kitisa cha musapina kati ça le ko ezokwea wanga ba yana jimwa cha yu ya yuma na ndako nde tout le plus ebima na ba no polele maman libala pozwa et puis bato batulisi basi misusu baninga azalaka mobulu kala na kibomwana tango atika mobulu azaka na quartier wana tous les mibali bakoya soki ya zate ba beteli mobali masola kala mais batikala fo baki bakima changer commune kende kote ba yeba ote vanda ko se mobala sika ko lingo ko umela na ba no polele on a lobby vérité so comprendre nga nzamba pambola ba ser boti a pe fi na bino na maîtrise comment bino mi basi bo komina ba pose bele ko leka mibali ya biloko mukili mobali ndaza mutu atra bo maranzo to pale sandao bino basi bo komina mitoko beta kabelo boye mama yekola ko teka na lo ba polele tala basi ba teka mibali ba kosa ba papa mbatin olingi ko teka te wana posa téléphone à cher o za wat faut exploiter nzoto na yo mama yango bozo kufaka na mibali moko ya ba na ebité et puis mususu akozana yo fiancé abimaka na papa na muta makili belé tanga ruta papa ye pana kabelo $10 papa ba français ba vie claire net yo yango ko encore yo ko na papa c'est au sala mambango yo pa bina juste chérie bien yo ka yo kutala tate
momi nanga oya sofa nga fort ana fait moko ya tala téléphone na ye soki ya nani 14 nani 16 nzoka nde ma ya papa tango kokutana ka be ma projet na bina libale komi tangu po ma ya papa kota na kati na mona mobali oyo atrichaka te batambaka na mwasi bien ameki otriche mbala moko ata na province asonga be ti lelo bana kobelabela ye na mwasi mafanga libale ekufa okoti infiltré makambo mosusu fo oyeba basi nyonso bazia kobala te basi nyonso omone kitoko keba ata famille ya mbongo oyebi sefe te ye moko bakoutilize na famille na bango sa yeba mobali ya papa na ye ya butu ya boye na moi jeune fille jip boye bikota kota pona kolika kobonga kongo page mba okota pepanda okota kpan okufi liwa puku akoti na nzala ya kokonda lidusu ekoki ye ntango akuti biloko na kati orabimisa ya kolia libanda aleli na kati avimbi koleka lidusu abima boye akangama okokufa makambo na lobi. Voilà balanda Idio Fa News Télévision vraiment bozaki belé vraiment rolanda biso na 4 émissions na biso na Pasteur John lelo bana basi bayoki toli na yo ba sepeli na yo ba pe commenter mabe mais c'est important vraiment Pasteur John a solo li pour lelo komona et ça la biso passe tout le monde malgré ba conjoncture mais basi ba ko supporter vraiment te ba moyen na bango puis ko supporter ba moment te mais nzamba sunga po et eza bien te lelo to kotikala ka boye ke toi jeunesse metant we akuta na mwasi ici ba travailler trop le bas Pasteur John donc mon terme va segmenta milinga belé qui te côté vraiment Pasteur John Idio Fa News Télévision tondi botondi message na yo ozo lancer le ballon à soukezani na mission pe message nous lancé pour la 2022 na batunion bazui 2022 ça boy 2022 ça mutunion sur prise de conscience c'est sale voilà olokami na mutute nzamba yebi bisongi so poto koti voilà bimisela yo na vérité yoka vérité sani tika buzoba oyo kota ko ba dépense en 2021 tellement qu'il ko stationné boma ba staff nyonso e mema on est côté kota concentration ko lukela vie na o esengo na bana na mwasi lukambongo moko ya ko tia vie na ordre ato bongate kote ko futa na mwasi na bana balo ba ke tata solo sala kiao ona oloba soko za mwasi tika ba fantire mibali 4 5 o tia vie na dégâts kangama na mobali omoni ko pointer ye umela ko tule mwasi na mobali ya mwasi za prima be ko le ka mobali l'équipe bombe makasi kotula mwasi za somo tala mwasi ba 65 ans ata tonda mbongo za célibataire amaka boka ka kufela ka mobali soki te pesa ka somo et puis abala mobali siko ata ba 40 ans 45 ans ata boke feti bozo kumiso pesi cadeau tous les messieurs saka o mando na te akolexa ete o mbiku di te bande ko liko on se mote bango c'est pe là na pemene bande ko ozo mon mais mobali ata ko 80 ans ata bali mona masi à 20 ans so boke feti muto ganga te pour mobali atikala mobali ya moni mama batela langage et bela la fille basangi mabala minene et pas na biso to zalaka et pas na bino muto yo lingi to ça c'est bokonzi na e ba se bele ba habiter soko lingi mobala to kolaka na recho ameme na moto bakoni kende makala kende ngolo simbi mobala teke voyage mboka kende tim comme ça bi ma poto boké mais basa le lotin na ba no polele surtout ça en famille mbongo anomono pamba ando se preno kana sexe moi sinon so alingara via lix bana basi abato mbongo ba se prena mibali ka pona sexe on a bisayo à part ça manquement so ba simbi Facebook a koti hotel tinda sukolo sani iba sukolo pantalon gros ma ko bimisela yo so za metti so libale okufa na fo gros mo ne rosa nini ya OK merde zo kasser na lena hotel manina nga tiens un putain ba yebi ba mo ko bana na kombote bala bolingo so bali olekana chip to betelo maboko na kati singa na kingo libando bimo commander biso na kati famille masi bazo tindelo kwa boy to yi mabalo bele bazo leka ko lula attends na taille bien ya ko za na taille o za la bogar o za kingan na famille bato bana mbongo ko leka yo amwa ke bakuto na mbongo soki ba lokota ngande ba lokota boy ba pesa moi ba pisona yo famille moi si ba sala réunion ba kela mwana bango ma ba pesa lupem yo na famille no ko lo balikam o mwana ka leki na bango moi sata suka ndenga manka ka bo frère akoko tanda ka vanda chema ko likolo me ko baka
Mais abaisse tes pieds, non, regarde. T'es qui? T'es qui toi? T'es qui toi? T'es qui toi ici? On va dire, combien de gens wana? Mibali wana ba mona kaboye. Au moins moi si na abimi, on rappelle ça qui na faute. On m'a toi aussi au dérangera ba on peut prendre ni. Oh ba pour ba mona le côté. Yo ça kana ka bien ka chéri era ba poster nzote kangié. Donc mo bengo chéri. Koko ça kola ela yo. Soka bolingo sili ma au moins na l'air na ba luki a du téléphone. O ngana bala yo kota na Facebook ozoluka nani. Pezo sona mibali misusu. Na oyo bisayo mibali na baza tale bel me bala alliance. Babala pe na ba Béatrice. Babala na ba Inter. Babala na ba o kuna cité du fleuve. Na hôtel du fleuve. Mabala kuna soko yo ki souci. Soko za na cité moni bande ba lekana ba avion. Ngama o akutu bien, wana mwasi ya fidèle, wana mobala fidèle. Mabala ba mituka ba arrange ba tout. Na lobi nyoso te. Minga yaya. Okai mo côté chauffeur na bomi. Bon, na habité so za ndenge ni. Na kota wapi ngai. Oui, chauffeur abomaki maire ba hôtel oboma mais azadi na prison ba condamné à mort. Yango na ebisi kaka. Mon frère, conseil na pia yo. Ko kote sika n'intérêt te. Ko bala te pona mawa. Ko kene pete po difficulté le kinga na mibwaka. Te linga loko ya solo ko à l'aise. Na ko sote. Mabala loku mwana boye. Ba commander ko boy. Si so ba pese poste à musala. Yo mobali basi bureau ba pese na famille moi si. Onyx ça foufou na mutuka ça toyeba. Voilà, Nadio News Télévision vraiment bozala ki belé Rolanda biso tozana pasteur John Awa na Pesimbote na Dominique Picture les meilleurs photographes na Kati Kinshasa. Venanga GG Kalonda les grands diamantifères na Angola. Héritier Minambolo les grands sapeurs na Vienne nanga moya prêtre bambote belé bisiko zali Bénédicte Sampungi ya Madova Indundu wana pena bientôt maison d'habillement j'ai fonga barolat la théâtre bambote belé bisiko zali bambote belé lisusu na restaurant la Mikas batnos bana posa kolia vraiment toi na restaurant moko o eza vraiment na hôtel na biso diplomate wana na DG na GB pardon na Kitambo na GB restaurant la Mikas bo le kawana pona kolia babilo ronion soit bien na Pesimbote na prophète Esaïe le famot wana pena père prophète Esaïe le famot bambote belé bisiko zali venanga Richard Makuka le grand baoba ingénieur ordinaire d'imprimerie dans le bien imprimerie à moko na victoire imprimerie Isaac qualité de qualité vraiment bambote belé ba bonne année pour les kakuna qualité à makasi na pesi mbote na batnyos basala rakuna Joe soda batnyos bambote sans tout oublier ingénieur ordinaire bambote belé maître Patrick Nkumu bambote belé maître vraiment posé belé vraiment bolanda Idiofa News Télévision venanga autisme kese espace à moko na Idiofa na lobi bien na Idiofa espace ndusa ya venanga partout mulebo vraiment bambote belé bisiko zali venanga espace wana bana Idiofa bozala zala wana pena belé espace bana ma donc bozala pena belé balanda Idiofa News Télévision Dorcas Ngoyi moi Sambiji pasteur John moi dédicace na ezali to ces émissions te ba defé zara ke Pesimbote na batutu bazawa na lela bango tout fort na mutu moi lela trop pasteur John wana ma ana sengi yo fo opesa tambote ça la bien mutu wana bana na ebike message ya moi MPC roya Bénédicte Sampungi te bambote sike zo mi Bénédicte umela nzamba pambola na sepeli ya trop vraiment na Pesimbote na Eric Manzaka nzeta malili yanga ndeko base na Belgique sans oublier Marco Loko mobala blessing na Irlande base ba pilier ceux qui na Papa Manuel Miyuna na Ohio oaza na Colombie autrement dit Laos Miyuna papa nanga umela batika yo nzamba pambolo na mamutema malamu na yo vraiment yo moko pende konanga grâce bambote belé umela voilà merci pasteur John cameraman na biso Dick cameraman na umela na chaîne na biso ya Idiofa News Télévision bo yebi bo s'abonner massivement bo like parce ba chewana bo koto po talaka ba tole petende base vraiment to lela bino tout fort maman Stéphanie na France bambote numéro nanga boyebi plus 243 84 75 18 112 vraiment monde entier na lela bino tout fort ola betami libaku ay bakiza mateya e yakakuto ya rapeko toto voilà bon séjour na ingénieur Zapro mi sape wazada na Kinshasa ba retour à Lubumbashi ba bonne année belé na vena biso Braille Mongala vena biso Tisma Kiese
Ah, nangana bossa na mutu moko les millionnaires en culotte. Venangai Chico Malonda. Les millionnaires à culotte na Tanjili. Mbongo ebele bamote ebele bisiko zali. Venanga tosha numéro idéologie à Liban qui na sa matiti ya maman Sheila na la Louvière na Belgique na toute famille. Babo nane na bino. Venanga dide ki mwanga ya maman Samantha Bofwa. Beba sigaye to PC bamote balanda Dieu Fa News Télévision bo partager émission bo s'abonner massivement. Pour commenter ndeka bo mesana tona moko ya bino pasteur John Ovma utiko pesa bilengi na yabike to okuta na bino sur na prochaine numéro na biso ba mote belé na batnyo so balandi biso bye.